Babi salon la main d'or, Chai Tambo, ye moko en direct. Ye moko aza wana en direct. La main d'or kaka ndenge atolobaka kwa. La main d'or Chai Tambo oya ebele. Mosala nde mosala, maloba ya moke, mosala ebele. Rien à dire, nasi bomona kaka bato bayola baokende bazobakisa moto eza kisi te eza nde savoir vivre quoi eba osola playboy garçon moko bien na paris bima bima na ye mpe mwa mingi te quoi mais aza na bato na ye bango bayebi la main d'or na bino bato boyebi te boya bosentir kaka touche ezali pokwa bien jeune homme moko mpe ya classe solaka bien azoyamba mpe bajeune ya bien na bakokos baza awa belle nana mpe bazali bayaka bakokisa mpe mitu na bango oyo eza salon de star la main d'or le coiffeur de star na siboli donc rien à dire tobanda mosala kolo ebele donc du temps tellement ya plein yango résultat nango yango mais tosouffra mpe résultat nango yango oyo la main d'or en action nasi mosala ezosalema maloba moke bulo nde ebele lobaloba salasala rien quoi ndenge ya ebele la main d'or asepesa bino check boka mama rien à dire Angleterre kaka na tozosala na toza sikoyo tosisi kosala coupe oke sikoyo na kerli na teinture teinture noire tozosala sikoyo teinture noire toza samedi bafeti ezoya. Ok, moni tofandi kaka na salon ya la Médor. Azali ndeko ya bato nyonso, azali ya motu moko te, ata nga ndeko ne propre eza bongo te. Ta navandi na ozela bakatanga suki po samedi ya lelo ezali mokolo soso azwaka abwaka maki, moto mosusu moto apasola yango. Donc maboko na ye eza nango danger te, ezaka or. Tala bazwi Kenzo, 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 l'homme qui porte toujours Kenzo, grand garçon à Paris. Omona Paris eza mibale te, misato te. Talaka Cardozo, banda afandaki ya Cardozo, le boga qui se maquille jamais. Moni Cardozo, grand garçon qui se maquille jamais, mais abomi ye longo na chapeau. Mais Cardozo akodefendre bakate suki, ta bakati suki omona bilili. Cardozo aza mandefu ebele, ta bakata ye suki wana bote kobimisa mwasi na akobosana yo. Mais nga mpe naozelaka bakata mandefu oyo babongisa ngai, nakoma kaka boga na maboko ya Chai Chai la main d'or. La main d'or aza moto asangisi bato nyonso na Paris. Soki oleki na salon oyo te, eza pasi. Mais yango tovandi, tala kaka bato ebele batondi awa. Nasi nakobima 23 heures mpona kefete na 4 heures du matin, mais bakataka kaka. Mais ezali salon oyo eza na bolingo mingi. Yango nafandi awa, nazela kaka Alain Mobondo la main d'or asengi bato bayaka boye ebele. Cardozo baza ataka Cardozo boga qui se maquille jamais, beauté ya beauté naturelle. Bato osengi bato bayaka kaka awa na passage Prado. Nga mpe nafandi ya naozela tour na ngai. Ndembo kitoko na bino esengi kaka bato bayaka kaka, bayaka kaka, bayaka. Omoni mingi olobela te, nga naozela Merlin mosika na province yaka bakati suku okoma kitoko susu. Demongo, Demongo, Demongo Franki, leki na yo Chai afongola eloko ya monene, maboko ne ekoma ya wolo. Mokulu, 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 Chai aza beauté eza awa na ndako oyo. Taka Cardozo, tala kaka l'homme. L'homme de Kenzo alaki chaussette pantalon na na kati tomoni te mais eyaka ya Kenzo ta beauté. Donc euh, Chai, merci, merci, merci infiniment. Euh, Bon, euh, awa toza epai ya Chai Tambwe la main d'or, salon la main d'or. Donc ye nde misapi ya talo azalaka ye na baleki na ye na bapeti na ye, aza na peti na ye oyo mpe bomoni azosimba ngai, ye nde kombo na ye Bene. Donc ndenge bazawa formateur nde misapi ya talo la main d'or Chai Tambwe. Donc oyo mutu baokata bayebi ye na Paris na kombo ya Kenzo. Donc ye nde l'homme à Kenzo. De lundi à samedi à dimanche achataka t-shirt na pantalon ya Kenzo. Donc nga naza na nga saper te, mais du moins tolata yango kaka mpo tozala propre. Toyaka nde pa Chai Tambwe mpo eza salon ya ba star. Eza salon oyo eponi mutu moko te, donc eponi basi te, mibali te, mokolo te, mwana te. Azobenga bino nyonso boya. Soki mpe boye na bana, bana bakozala depayse te mpo baje ya bana ezali. Donc bana bazobeta Nintendo et puis nouvelle version en plus. Tala kaka azosala pour ke bato bazala. Soki mpo olingi bachaîne ya match, okomona match. Donc oyo eza mpenza vrai, eza mpe ya lokuta te, eza ya solo, eza ya solo, eza mpenza Kenzo, eza mpenza Kenzo. Donc abengaka nga l'homme ya Kenzo ti lelo, ti lelo natikala l'homme ya Kenzo. Soki l'homme ya Kenzo eza Chai Tambwe nde moto atika l'homme ya Kenzo. Nga kombo na nga eza Jean Paul Bilo. Donc nde naza boye, à part ka basket nalati, le reste eza Kenzo, banda na kati ti libanda c'est Kenzo. Ouais, donc balobi sauvero olingi obenda beauté ya seti bébé, donc ngo balongwa ba biso batoni ya mbozu, donc faut Venezuela kaka koto chez Chai Tambwe la main d'or, donc na Paris quoi, na métro Strasbourg Saint-Denis, donc tozalaka awa quoi, bagene kuna Paris, donc makambo nde vraiment kota Chai Tambwe la main d'or eserta eserta coiffure de star chez Chai Tambwe la main d'or, la main d'or, Chai Tambwe la main d'or, la main d'or, coiffure de star. Donc côté onde basolo quoi, rien à dire, rien à dire.